Bonjour la famille, c'est toujours Guilmas, Chronique de Net TV. Merci encore une fois, merci à vous qui partagez les vidéos, vous qui prenez du temps à m'écouter, vous qui êtes encore nouveau à la chaîne ici, comme je l'ai toujours dit, vous ne serez pas déçus. Sarah Tola, viens t'asseoir avec ta santé médiocre, je vais t'éduquer. Maman Passa, prends tabouret, c'est votre oncle qui est là. Chantal Bomolo. Ça, c'est pour vous. Sarah Tola, je suis déçu dans mon comportement. On te suit chaque jour, on t'écoute. On écoute tes paroles, ta façon de t'exprimer, de te défendre concernant Nicky Menga. C'est comme si tu as perdu les pédales. Tu ne comprends pas les enjeux actuels. Bande de couillons. Binoba, bande de couillons. Permettez-moi le langage. Bozako se permettre d'insulter une personne qui ne vous calcule pas. Sarah Tola, soit disant que ba mema yo na erreur. Mozo bosana ke batuana ba sala ba kanyote po na yo. So ki ya solo ke ozako reconnaître que kota na erreur. Obimi na lukuta wana okomi na réalité okomi na vérité zongisa mbongo ya kanyote Gaston Ndima parce que omoni ke ozalaki na erreur zongisela biso mbongo lobake na boy mbongo na bino bozwa mbongo na bino nga na ke place ya vérité. Il faut être malade pour insulter une personne qui ne te calcule pas. Pour vous protéger, parler pour Nana Ketchup, vous êtes obligé à insulter tout le monde. La famille de Nicky Menga, Nicky Menga, sa maman et ses enfants, vous n'avez même pas les retenir dans vos paroles. Vous n'avez même pas les langages. Et puis, Baza Koloba, figure publique à Congo, influenceuse, influence à Boye, Sarah Tola. Yo Koufing, Moutounio, Sosa Koufing. Ofingi soki nani le kechu. Oza ofingi. Me Sarah Tola, eske yo pena so mutu azuita abanda kufinga yo. Muta ozanga plasa ofingi lo. En, sante nano, sante mediocre. E loko na koebi so Sarah vana liga na batu misusu. Vina yo lelo, soki eza ya kubonga. Soki oza na 1% ya kubonga. Ndima pe. Nikimenga sala mingi po koma lelo boy. Bambongo ya kanyote, ota ede po okoma lelo. Voyage na yo Sarah Tola, ota vi, ti ne voyage pa. Quand tu faisais des émissions, tu étais dans un coin sombre. Ozomo na ba peinture eza ko kufa. Tu étais une femme qui était comme obalobaka ba musicien anini ya chaka Congo wana. So ba benga ka bongo so ba musicien à danger. Tu étais YouTubeuse est en danger, tu t'es cherché. Gloire à Dieu, les cagnottes de les team Niki, les cagnottes de je suis Niki, et longolio na pauvreté, Sarah Tola. Cagnotte wana et longolio na pauvreté. Ce qui le locomo comment voyager, c'est grâce à Mbongo ya Niki Menga. Niki Menga muta fulio, a fulio mu pepe. Pour le lo yebana, pour ça la ba live, ou zaye koko skol koko mana niveau ya ba 1000, c'est grâce à Nicky Menga. Tala sika évaluation na yo, ya kili jour wana na lelo, au moins te kozana perte de vitesse. Au comme moi si, ya kolukisa ba base place nyosu. Tu étais parti dans ma kamboso ki ya ba histoire vraie. Telema ke lukuto zo mona ke zo simbate, ozala ki déjà bien pour na support ya ba tu ya Nicky, ba sali si yo. O komi si koza lelo, no komi ko manke loboko oye tia yo, oye sala yo. Ingratitude. Oza une femme ingrate Sarah Tola. Mbongo ya YouTube, e bangisa, e kamwisa yo te. Tala ba oye ba leka ava yo. Une femme sale. Batu oye ba leka ava yo na ba YouTube, baza wapi. Baza wapi lelo. Baza wapi. Toka bango soute, bakari mokonzi basila. Mi dazaki mutu soki atie live ba 10 000, ba 5 000 personnes, lelo baza wapi. Yebe la vision.
l'argent au bosa qu'on récolte si ma ya ko finga batu mbongo wana ke ne musikate naebi ke bino bosa wana sarato la soki yo peno longoli bilamba yo longoli bilamba mutu nini ako compare yo na batu nyoso oza ko finga yo za kutu oza niveau ya nikimenga oza na niveau ya nikimenga vraiment sarato la tomichia kananu na place na biso place na yo niki bochepe place ya sarato nani mtu akolinga yo nani mtu ako yo soko zo mwana mtu lokola je do za ko jembe la sima na yo tala kategori na yo sika kategori ya Diego ya soki Diego Milito soki nani wana eske yaza na niveau ya fali me nikimenga wana amema fali ti na meri nikimenga wana asala ba nikifalia sala ba veli boso nikimenga pour le meilleur et pour le pire asala yango. Telle la différence ya amour ya falina nikimenga bien que les séparations ezala eza déjà telle la différence ya fali ya nikimenga na nana kecha baza femme pondeuse ba yaza mwasi aza ko vivre na mbongo ya gouvernement mwana mwasi wana bien que aza na mobali ya fali mais yaza ko vivre na mbongo ya gouvernement yango koma pour pondeuse ya bota bota kana ekaka pour vivre sima ya biloko wana mais telle la nikimenga sa fali pour baza ko vivre aza kosala makambu na ye yango memeli bino jalousie ko mata première classe ya viona yango makambu za kosala bino yo sala bino pasi association muto une femme qui ne travaille pas qui n'est pas connue du média des réseaux sociaux a fungole association peza kotambola bino bofandela wana ba miyibi koyiba eloko malonga pe bozo sala ezate Saratola, talaka pe niveau. Ngana oki kofinga na ngayo te, parce que oza mwana mwasi. Me tala santé na yo nanu. Santé na yo, tala nanu santé. Mwasi atoka kapamba pamba. Parce que santé za biete. Mwasi lokola onde basio bamelaka fanta tout le temps. Oza munene moza kobakisa sikre kaka na nzoto. Oza munene olamba ka mafuta. Oza bileno nyoso za ya mafuta. Oza munene me... Babil, mungu wakaka, mama, tala santé. Ozana opportunité obimana o Congolais, parce que les Congolais, baza batu ya bêtise. Ba Congolais, baza batu oyo, bazo sala makambu nyoso na délire. Tala TikTok ya mindele. Tala TikTok ya ba asiatique. Baza na culture ya kuyana makambu ya innovation. Tala sika TikTok ya ba Congolais. Foko la kisa sima. Kofinga, kobina bina, nde Congolais. Meska boye kokuta na mwasi oyo alobaka te nikimenga aza muto akipaka bino te yoka langage na efason ya kosolola efason ya ko finyole bamo avalika na ba réseaux sociaux une femme intellectuelle une femme qui s'est protégée kombo kutu ya leader bozako kumisa soki niki azalaka mutu ya bajare na bino nde fali atsila pena asila parce que fali aza protégée par nikimenga Nikimenga soki lelo alobi akomi sa fali lokola papier. Nikia fali okoma papier. Boyebi yango bien. Me so nineza kusala bino, boza kufinga finga kamwa na wana. Par grande surprise, nazoyo kaba. Me bino boza malade. Mama pasa yaka nan to solola. Na yoki oza mutia bakisi. Soki osali likambu batifo bakufa. Meti lelo na bakisi na yo, otikala kuzwape mobali ya malongate. Kisi na yo ezala kisi ya kobuma. Okosala ta kisi ya ta mokote. O ekosala lope na avenir ya bien. Une femme qui doit marcher. O te kone comme une fétichèse. So balo baka fétichèse. So fétichèse. Mais dans ta vie. Tina même. Ki fétiche na yo. Oza pe rijete. Ezala ya kobuma batu. Songi. Kofingaka. Une femme mal édiquée. Mal appris. Dévergondé, très sale. Moi, si à boulevard, Moulasso Ndumba, Boulawayo, maman passe wana. So qui ba tché yo, maman passe, ba tché yo boy. Telema pemena nikimenga, yoko telema. Mobali, moi si mobimba bota, papa koto, papa, mama, bana, papa, moussousou, moussoupe.
yo kende ko loba mwasi ya star lokola fali pou pa star mais se maintenir batu yo bi ba tentation kombe mwasi ona zakanango tentation ka pou muto loba ke ngape na leka na nzela ya fali mais aza ko se maîtriser se maintenir abotika kana mobali moko mais yo ki star pe ezate star ezate oza pe star ete oyebani te mais oza ko bota bota maîtrise ezate zoba mwana mwasi Nata oza deja na bana soki misato. Tala mwasi ya aji na yo. Kutu yo za mkolo koleka niki menga. Me mwana mke paraporo na yo. Me azako se kontrole bien. Yo edikasyon ino za kopesa batu. Kel edikasyon ti done a la nasyon? Balo baka edike in fam se te edike tout in nasyon. Me yo si ka mama mapasa. Edikasyon ino za kopesa batu. Oswa dizo za mama mapasa. Oza na bana. Troa bana kutu. Mebana na yori baza kumona faso za kuloba na televizyon. Yangonde edikasyon. Ero za kufinga bana ya batu. Oza kufinga, ufingi pendape usilisi. Oza pe na bana basi. Yayosi kalakisa biso eloko nini baza kusala ya malonga. Basi mipe ya malonga, oza kubota pe ya grave bazate. Mutu oya leki keine pupa na nivou ya bana na yo azate. Mutu aleki pe kelea azate. Me purukwa makelele. Mama mbimba choko na choko. Kuleri siri kuleri. Batu bazako siporte niki na kopre nana ketchup. Binu batu bazako siporte nana ketchup. Purukwa binu tu bukoma batu ya choko. Boza la kanabino normalite. Mutu lokola yo. Infame vilene. Petri de basesi. Oke nde kofinga mutu lokola mama. Soki magali lo mama. Mama wana magali est-ce que boza na faso moko ya kolobela oza kofinga mutu kaka boye à l'occasion de rien po aza ko défendre bana mutu a défendre bana c'est une femme magali lo mama elle aza ko montre elle montre nini sagesse maturité a monique na niveau oyo c'est fali a dépasser limite Na niveau wana, amoni ke il est temps ya ko défendre les enfants. Elle s'est mis debout. Atiki makambunaye pona ko défendre la femme congolaise. Atiki makambunaye pona ko défendre bana parce que yempe aza mama ayebi douleur ya kobota, ayebi passe ya kozala mama. Et si kaza aza tata mwasi, aza mama leki, aza mama kulutu, mama magalilo mama wana. Ayebi valeur ya kozala mama ya kozala parent aleki atelemi alingi ko défendre cause ya mwana mais mutu lokola mama pasta telemak oza déprouvé de sens ozo comprendre makambu ya famille était qu'est signifie être parent oyebite oboti na yoka kabibota bota avant ko yeba nanu valeur ya kobota Zala nanu na conscience ke okozala mama okoprotéger bana mais yo olya ko protéger bana ozawa na pona ko lukisa ba mbongo a mike YouTube pesa ko kombie nan biso YouTube pesa ka biso ba mbongo ebele me jamais okoleka na télé obana commenter ba tupona ba mbongo a mike mama luka musala tondi mayo le kaka na nzela to mona ka pe oza ti est parti au travail ti retourne zala na fierté wana nde fierté a mutu YouTube za fierté tala mama ya bachoko batu ebele baleka na YouTube ezala ka périodique mais soko monique yango nde nzela no ya musala oza kutu na oza na contenu te okoloba nini na par kofinga ne kosala combien de temps parce que oyeko yebana ka partir la kofinga ya fali oyeko yebana kala mingi te sale kutu 5 mois te avant 5 mois ozala ki wapi tala peta mso après 5 mois okozala wapi parce que a part kofinga okosala le lokote biso afa avant nikimenga tozala ki deja avant nikimenga tozala ki basi je nikimenga kosila tokozala toujours mais yokozala wapi mama kongolona banda ba YouTube kala azana maîtrise Ayebi likamu nini akoloba, nini akoloba te. Ayebi plati nini akostope, plati nini akokontinye. Me yo mama oye kalamingi te. Mayele kutu ya, mayele ya pamba oza na ngote. Kotanga kutu klasi na kebite kokenda klasi, mama pasa. Vi oye omena na aji na oye ya kibo bebe. Se kom si tina jamais l'affection maternelle.
affection maternelle exacte parce que muto akola na ba parents oza na mama soit tata koko okoli na bango boye okomona façon baza ko protéger yo parce que façon baza ko makamyo baza ko sala yo nde eloko ko sala ka pe bana na yo mais c'est comme si au rata eloko wana na vie na yo ezalate muto ko gérer yo na famille azate muto ko éduquer yo na famille on dirait azalaki te batu lokola bino nazoka mwate sokoza o défendre muto lokola nana ketchup nazoka mwate c'est comme si boza batu ya ni banzela moko nzela moko muto ya normal o azako défendre nana ketchup na tikala komona yete muto oyo pena lo bingai naza mwasi oyo na uti na famille papa na mama ou bien na koli na maboko penda ba para na yeko defendre ni nana ketchup azate azate bango nyoso ba devergonde oké pa grâce mbisi bolole devergonde oké Karim Mokonzi zoba devergonde soki nani ba bango nyoso na za ba soki tani oyo ya nani soki ba soki Marie Laure ba bolole moko boy bande de couillons. Les femmes sans intégrité. Chantal Bomolo. Naye ko comprendre que o tikala ko bota te. Naye ko comprendre que ozala kapé na mwana te. Ezaka na bato oyo ata aboti te, mais aza ko adopter mutu. Mais yo sika maka mwana nyoso esimba te. Elongi, on dirait cancer de peau. So muta moni yo pena boye. Na ebite. So misaka solo ya nenge nini. Po na ba choko oyo otiaka ba savo. Ba mekako. Ba mama mekako. Ba mama ya ba ambi. Choko ya lelo eza na kombo mususu. Me yo ambi. Ba mekako. Nde biloko na yo. Ti lelo. Tala loposo. Me odansi ya kufinga mwana muke. Koko na yo. Oza kufinga koko. Manque d'éducation. Façon au collé la maman. Place au collé la. Place au nyata. Nzela au leke la. Point d'interrogation, maman. Koko ma na poto, ezo komi sa batuba zoba. Na poto, maman passa. Maso ki nani oyu, nani Chantal Bomolo. Poto. Eza place ya ko yekola. Poto, eza place ya ko zwa mayeli. Bino boye na poto, na aje oboza nango, aje ba sekantenere. Boye bi kute loko boye ki koluka na poto te, bozoye ba yango te. Na aje na bino, bozoye ba te, nini, se ki ye bon, se ki ye mauvais, bozoye ba te. Bino wana boza, eza na batu ba fanda pena na poto pandata msu 30 ans. Mutu ya 30 na poto, tala makambaza kusala na rezo sosyo. Ya mama lisusu, mama, 30. Stabilite ezate. Tamu suboyaki na poto, bokoma wana ba nzela ya ba mama, bato ba ishuwa deja ava, ba memibino kana nzela wana. Swate sika bolongwa, kwa uta kuna na Kongo, bozalaki deja basi ya ba boulevard, basi ya ba zoba. Basi yo bazanga education basi moko pourri zralala ba epoa ba bula wayo kokoma na poto malili et touti bino sou na mutu bo refle ka sou bien te pona malili yango be bokoma bizwazwa tala sika ndenge bokoma ntsena bino kone koma eza na ndenge nini el boza ko tele makofinga nanu mutu bomitala ka pe bino moko tala nanu eza senayo tala presence senayo ta la façon na yo qualité na yo bino boko yako tika ngana manke bino na ndenga kusakana te na ko manke bino saratola poto oya États-Unis kake kamu ekomi ko komi so zoba ko kene na ona poto ko bosa na ka jamais ko prier pona nikimenga parce que grâce à nikimenga asala yo. Grâce à Niki Mengo kenda Dubai. Grâce à Niki. Olingolinga te c'est grâce à Niki Menga. Donc prière na yo nyoso à tout moment ko lobaka Nzambe. Merci Nzambe. Un dixième à Niki Menga dans la kati. Asali sa yo. Ezala nana ketchup.
yepe à chaque fois aza ko prier ya ba vérité ango wana bino bolinga ka vérité te mena obanda ko forcer bino boyo ka ba vérité Gilmas mutabanga kana ye mutute bino batabaki sobo boma bobo mambo bino pe un jour boko kufa bino pe un jour boko leka mutako tika la libela azate mbongo YouTube ko sabino te boko maka aboye boye kaka boye na boye maye boya kopola onela Gilmas bye.